Esengo ya kokuta na bino mokolo ya lelo bande kubalandi ya Canal Congo Television balinga lokolo ya Congo mbote pe matondi mingi bipai binso bokozori bakuya kulanda biso to Kinshasa engumba mokonzi ya République Démocratique du Congo bande kubalandi na pesi bino penza mbote tokofungula sango ya biso mokolo na lelo pona kuyebisa na bino te mondele mboka Jacquemain Shabani azaki bongo na masolo lelo elongo na bayangire bituka topa gouverneur ezaki bongo li bakuli nzenga pona yeko la kisana bango do lenke kane bakoki kokamba bituka biye bapesi bango mosala mpo na kotambwisa tulonde yango na ntela lisungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza azaki na masolo elongo na bayangire bituka topa ba gouverneur ya ba province nyonso ya République Démocratique du Congo. Mwana mboka Jacquemain Shabani, vice-premier ministre pe ministre ya intérieur, azraki na masoro na bango, uto mokolo malelo, awa ngumba mokonze Kinshasa. Bokuta ni boye bozraki li bakuli nzenga po na ye, kola kise na bango lo lenge nini basengere ko kamba bituka bia bango, enge bene lo kola mibeko mizere ko senga, pe lo kolo zere bo senga ya tata mokonze wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Se oli bakumei, mwana mboka Jacquemain Shabani, mondele mboka, tope vice premier ministre, ministre ya interieur, aleka kikola kisa na bayangi la bituka, lokasa luye tata mokonzi wa ekolo, aleka kina kotia manzaka, mpona kotali sana bango te moko na bango, asili kondi mama ne bonga ya kozala gouverneur, ya bituka bia ekolo kati na bango, mwana mboka bobo boloko bolumbo, ya ndi mama kisolo lokola moyangiri wetuka yekwater mambenga pilipili bende nzoka ndi mwana mboka Daniel Bombe longona edi yeli molangi bango babale bazali solo bayangili ya engumba mokonze Kinshasa. Sasa ya pitokoliki ya temosala ya malonga penza yeko banda kati na bituka bisu yekolo Congo Démocratique mpo ya kopesa makoki na bani ya RDC kubika malamu na bisika bie bazwami lokole ya ku ndakisa ya mbongwana ajibo kano ya kote ke bunga na ye na kacha mblamatari yekolo tope gouvernement ya République Démocratique du Congo mama Stéphanie Mbombo Mwamba wazaki bongo ministre délégué na ngambu ya ministre ya environnement pe développement durable ajibo kano ya kotika ebonga ya ye ya mosala mokano mwango kamata ki mwango uta mokolo mwa lobi moleki obiloko bampoko tata mokonzi wekolo Félix Antoine Tshisekedi elongo na mama Judith Soumenwa bandimi mokano mwango tolanda abenga mina nkombo te Stéphanie Mbombo Mwamba ministre délégué près ya ministre ya environnement développement durable en charge ya économie du climat mwana mboka oyu atuko za mokano ya kotika ebonga ya mosala na kati ya mblamatari tope gouvernement ya ekolo Congo Démocratique ezraki wana mokolo malobi moleki obileko biabutu. Mwana mboka oyu atalisi mokano mona mpo ya makambo matali ye mpenza tope convenance personnel. Nandile alokasi ya mokandalo ya komelaki premier ministre chef ya gouvernement mama Stéphanie Mbombo Mwamba alekaki na kotali sate azimo kano ya kotika ebonga ya ye ya kati ya gouvernement ya République Démocratique du Congo. Naboye, premier ministre chef ya gouvernement, akomisaki bosenga ya mama Stéphanie Mbombo Mwamba, epa ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyope andimaki yango. Natina ena bosengele koyebate, lokola bosenga boye bondimami, epa ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pe premier ministre mama Judith Soumenwa Toluka, mama Stéphanie Mbombo Mwamba, asili bongo kotika ebonga kati na mbulamatari ya ekolo, alongo na mpifo na ye, pe ya kokili susu soki mokete, kozwa mikano na nkombo ya mbulamatari ya ekolo Congo Démocratique, kobanda mokolo moye. Mpona kotali sanabinote, Stéphanie Mbombo Mwamba azali lisusu te na ebonga azalaki na yango ya ministre délégué près ya ministre ya environnement pe développement durable na kati ya gouvernement ya République Démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nangambo ya Assemblée Provinciale ya Kinshasa APK kuna bosengeli koyeba te bantoma
Yenguma mokonze Kinshasa, tope ba député provincial ya Kinshasa, bazaki mokolo malelo na kitra bango pay wapi mwana mboka, mon plaisir bolokole, aleka kibongo na kope sa question d'actualité pona kolobela makambo matali ko zanga ko batre mamala motope insécurité pelo lenge bana mboka bazale komela masanga suka to bengi ji en plastique yango ezene penza likama po ya bana mboka Georges Libenge Babuli. Ba député provinciaux yengumba mokonzi Kinshasa basiri kobanda mosala na bango mokolo malelo na kati assemblée provinciale ya Kinshasa mwana mboka mon plaisir bolokole oyazali élu yangaba na ngumba mokonzi Kinshasa alekaki na kopesa question d'actualité pona makambo matali kozanga kobatela mamala motope insécurité pelo lenge bana mboka bazali komela na makasi penza baji oyo zele koteka mana plastique awa ngumba mokonze Kinshasa. Kwa mwono makambo yango ndenge zele kosalema, honorable mon plaisir bolokole amonite insécurité na Kinshasa e yei makasi penza. Soki bako sala angelete, bato banso katina ville province ya Kinshasa, bako kuma kubika na kuzanga kubatra mamala motope insécurité, zo kandeli kambetali komela baji ya ba plastique, ezere komema makama ebele na bomo ya bato. Talatina na ngambo ya assemblée provinciale ya Kinshasa, bandimi yango mite mapolele pe balakite, bako bongisa komisyon moko po na kulanda makambo yango, koyeba na bozindo penza tina ya insekurite na ngumba mokonde ya Kinshasa. Talatina batindaki yango na ngambo ya komisyon PAJ pe environnement, wapepai bakoleka koyekola makambo oyo na bozindo penza natina ya libiki malamu ya bana ya Kinshasa. Tokanisi te question d'actualité ya mon plaisir bolokole ekoleka pamba te ekobota mbuma ya malamu penza kozanga kobatre mamalamu tope insécurité ekosila na ville province ya Kinshasa pe ekomela baji en plastique basengeli kopekisa yango zambi ezali likama linene pona bomoi ya bana ya Kinshasa. Ezali likambo ya solo te mosali ya bongi na lifuta lya ye nzokande nekolo Congo démocratique mingi penza awa ngumba mokonze Kinshasa basali baike bakomi pesa kanzoto pe molimo pona kosala mosala kasi na suka ya sanza bakozwa kalifuta libongi na bango te ndakisa basali ya société 1020 baye bazaki mokolo malelo pe ya mwana mboka ministre aliko yangira bongo mambia justice ya mwana mboka Constant Mutamba mpo ya kufunda makambo mabango tolanda. Basali ya entreprise ya 1020 baye bazalaki na mosala ya kotonga centre financier bazali ko senga na bokasi bonso penza likambo litali lifuta tope salaire na bango talantina mokolo malelo bakitaki epai ya ministre d'état ayangelaka mambi ya justice mwana mboka Constant Mutamba na ntina te atali na bango likambo lya bango yoka lokole toza ba travailleurs toza ba de etwana ba congolais de père et de mère msala oyo yaki pona biso ba congolais to bénéficier po chômage na mboka na biso sala nini esila mais tozi msala chef de l'État a fait si biso ba congolais to sa musala mais ba dirigeant ba dirigeant biso ba komi ko kosa biso banda to banda ko sa musala awa to sa le logo moko to bénéficier la ngote to zwaka te ba sala ba pe sa biso te yebike moi o bo si sa moi na bo si de sa e banite mais ba sa sa biso musala de lundi au lundi le premier 30 to zaka na feriété to sa la musala bango ba to ba prime ya ba $300 ba prime na ba $300 ne ba fouti la biso ba salaire mais biso $300 mais ces $300 là ils allaient briser. Et là on peut 300 on peut
Et ce que nous demandons à vous, d'abord de nous protéger judiciairement. Un, deux, législation est soumise pour être protégée, puis son contrat pour deux ans. Nous devons être protégés par un contrat qui va nous permettre que ceux qui le loueront, nous devons Zimaya Koyoka Basali, mwana mboka Constant Mutamba, ministre d'État, azele koyangi la mambia justice, azanga kima lobate, yuka ndenge lobaki. Mboka lobela kibiso ete, état de droit et la kisi, oto samibe koya mboka. Oui, okay. Exactement. Mokonzi ya mboka koki soki mokete kosepela ete bakongolais bazala maltraité. Sali mosala na yo esengeli bakuta okani bazokonvoke baresponsable ya entreprise oyo ekosalisa misala te okani lokole ya Kongo. Dakisa Yambongwana. Mokambi ya nouvelle pensée politique du Congo, NPPC na boku, c'est mon amboka, Eli Bosoki wa Bosoki. Atika la kasi mate, kotra ndenge kolo Congo démocratique, ezali kotambola, mokolo mwalelo nanzele ya singa, Eli Bosoki amekaki kobeta lokole, mpona likambetali, kozanga kobatra mamala motope, insécurité, awana engumba, mokonzi Kinshasa, nanzele ya singa, Eli Bosoki, abeta kilo kole na lolenge loye ngai lelo na lingomba ya nouvelle pensée politique du Congo réponse eza ya mkuse eza que mobulu wana ezali bayi politique bat baso sala mobulu wana pona nini na lobi boye Bino bozo mona kaka kuluna o bozo benga kuluna. Lelo bokangi bango bozo tinda bango biska bozo tinda bozo salamisala. Oui, eza malamu. Bongo kuluna oyo ba om politiki baza kon instrumentalize. Tango bazo salamutu na mutaza na grupu ya bato bazo petele ma ba okumisa. Ukoeke batu normal bako kukesala ba mkamo ya mondele wana. Bandeko oyo bazo kendeke na ba pale di pepe. Pona kukumisa x, y. Se son si de kuluna. Donc chaque politicien na Congo a un groupe na ye, y a ba milice na ye. Oyo ba fo ba betela kai mabo, même azo sala mabe ba kumisa kai. Soko mengi kolo ba tuna ba ba attaquer ba zokisi ba katio ba panji mutuka na yo. Et que ça ni nini na okulu na bazako sala. Moi je crois que on ne peut pas se voiler la face ba homme politique congolais. Nde ba tbaza ko instrumentaliser ba kulu na wana. Pona bango za bien, c'est soit le même genre ba betela ba mabo. Oyo bango ba kabela bango ba 100 francs ba 200 francs bango ba zam na base insécurité ya mboka Congo surtout ya ville province ya Kinshasa non eve tokosili sa insécurité oyo boyete insécurité oyo ekokende ti na 2028 e nga na ebisio ke la lire vont les choses ko koma sou plus grave na jo ebisa yo et lo to senga kaka soit to sali ba élection anticipée soit 2028 pouvoir net to se nyons population nyons c'est Oyo déjà na minute Oyo Moussala et Zofé Samana Congolais. Et ça parti à opposition. Mabiso toujours fait sa battu Moussala. Hein? Moussala m'a toujours fait sa battu Nanzela et Bilanga. Hein? Il n'y a pas longtemps avant-hier, tu as dit sous Kosoma 1800 hectares. Pour Nakosala Bilanga agro-pastoral, Moussala et Zakuna, bah médecin Bajoua Misala, bah comptable Bajoua Misala, bah chauffeur Bajoua Misala. Va adhérer na parti massivement pour le plus vite possible to benga na batu oyo na pouvoir oyo bango ba jomona ke bango nde baza ba congolais bango ba jokufa baza ba congolais bosoki eli mokambi ya NPPC tukokoba na sango ya biso pona koyebisa na bino te journal télévisé lokolo ya Congo mokolo malelo tomekaki komanyola mpenza na ndenge makila ya bana mboka mazale kotanga Utai bandera ya mobumu ye kino mokolo mwa lelo. Fabrice Ngudi Kanzeza Sungibiso. Mobu ya koto mi bale na tuku mi bale na mine itope ane 2024. Ekotika la ne kaniseli ya makanisi ya bana mboka. Pamba tena mobumu ye
mabele ya Congo démocratique meli makile ya bana Congo na ndenge ya kosakana te bitumba monyere mwa ekolo kati na badongolo mission M23 na lesungi ekolo Rwanda etangisi makile ya bana Congo démocratique bele mpenza libanda na yango makama na ndele ya motuka kobanda na ngumba mokonzi Kinshasa pe na bituka ya ekolo to ba province ebomi bana mboka ebele Mobu ya nkoto mibale na tukumi bale na mine ane 2024 ebale ya Congo esilisi bana ya mboka na bandele ya babaliniere bana ya Congo démocratique ebele babungisi bomoi babango biloko bibebi bomoi ya batu etioli na mai esuki wana te mokolo malobi moleki na ngambo ya popoka baka mpe kimvula bana ya Congo démocratique babakendaki kosala mosala ya bilanga na kati na esobe baziki na moto Mokolo na mokolo, bana ya Congo démocratique, bazele kubungi sabo mwe babango na makama ya mpasi mpe mawa. Talantina, toko bwa kambela na biso, epa ya bakambi ba ekolo, ko bande na tata mokonzi wa ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, koleka na mama Jirite Sumino ya Tuluka, kosala angele mpona kubatela bomo ya bato. Zambi na Congo démocratique, mwabuto bandaki ya nkoto mibale na tukumi bale na minei, ma etangi mingi. Nandjele ya bitumba, nandjele ya makama, ya mituka, na makama, ya nandjele ya mai, lelo, nandjele ya moto, bani ya Congo démocratique bazalise kolela. Tokoliki ya teba kambiba ekolo bakosala maso, pona kuzongisa esengo, oyo bani ya Congo démocratique babungisa. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tukukubala sangu ya bisu pande kubalandi, puna kuyibisa na binote makambo matali kuzanga kubatila mamala motope insekurite. Lokole ya Congo tozele kulubela yango penza makasi mikoromiye. Puna lelo, tukuzunga resutu pia makambo mae masare maki utamu kulo malubi moleki na yoko kartye yengumba makonze Kinshasa. Tulanda. Tukusuke pei wapi na likambetali kuzanga kubatila mamala motope insekurite yengumba makonze Kinshasa. Bana mboka ba bozali komono bazali kolela mpisoli na miso pamba te batu ya mabe bakotere bango na ndako batu yango banani yokayano Di progrès va sali nini. Bana mboka babwa kimbele pa ya bakonzi ya mboka zambi bandeko oyo bazale kotongisa bango penza yoka ndenge moko na bango alobaki Azoli na kimi sabango jenu azoki si wana to mche pale azo benga ti siko yo ya melobi inactif non ba sociate inactif Tuko kubasira sango ye bande kubalandi na mai matali bongo ko zanga ko batira mama lamu awane ko Congo démocratique sasa epi pona kulanda ekaniseli ya bapanzi sango ya lokole ya Congo tolanda nakati ya mboka soki bato baye basengiri ko batira bato Bazali lisusu kokoka kosala mosala na bango malamu te
ezali elembo oyo ezali kolakisa te na kati na bango bato ya mabe bazali yango bakolo balobaka te nyama oyo abebisaka lidesu azalaka libanda te kasi na kati ya lidesu lelo oyo nekolo Congo démocratique mingi mpenza na ngumba mokonzi Kinshasa makambo ya mabe ezali koya makasi na ndenge ya kosakana te tala lokola awa na komeni ya Kimbanteke na Mokali bana mboka bazali kobanga te bakoti na kati ya susiati ya bapolusi bango wana babandi kobunda na bapolusi pe bazali kosala nyonso mpona kobimisa baninga na bango oyo bakangaki bango likambo ya kokamwa bato mosusu balobi ete bana mboka yango balataki sokoto ya soda mpona kosala likambo oyo epai esusu okomona te bato bazali lisusu na somo ata ya mowei te bandeko baye bazali kolela boye ezali po ete bana ya kuluna baye koyokisa bango mpasi likolo ya mpasi na ntango libota ya mowei bazalaki kokende mpona kobomba nzoto ya mowei na malita bakutanaki na nzela na bana ya kuluna tala makambo basali mowei bapanzi ye lokola nyama mowei ya kufi mbala mibale oyo mboka ya lolenge nini mowei bapapie na mutu lokola nyama boye République démocratique du Congo tozali kokende pai wapi l'état esengela fungola miso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana ya solo mpenza tambola na mokili omona makambo tokosukisa sango ya biso ya mokolo malelo na nzela ya bilili biye Vérité. Nandira bilili biye bande kubalandi ndio sukisi bongo manso tolengre kipo ya bindo mokolo malelo matondi mingi na mwana mboka Fabrice Ngudi Kanzenza Fiston Atunga beba kamba kibisu na nzele ya kamera pe na ngambo ya montage na bokambe mia Giselle Etoko Ekutu bande kubalandi na tombe na bino penza kimya boboto pe bondeko o mabota mabino botikra malamu.